Ah, Nzambe, mwasi kitoko, liwa, liwa aza bien te. Botapote na live, liwa eza bien te. Liwa oyo vraiment, liwa ezobanga te vraiment. Mama Blanche, vraiment, ndenge abelelaka Nzambe butu moi, ndenge mobali na abelelaka Nzambe butu moi, vraiment Nzambe ayokaki même prière wana te. Vraiment, Nzambe na nga, otiki pasteur na pasi. Vraiment, sunga, epesa ye makasi amisala mwasi na ye. Yango toyebisa bino ko le temps est mauvais. Tomilengela, kolala kolamuka nyonso eza ya Nzambe. Biso bapapa na biso bawumeli, bapapa ba 88 ans, ba 80 ans, ba 90 ans, oyo tobengaka 90, bazokokufa. Mais génération na biso tozokufa trop jeune, toyebi te pourquoi. Toyoka na ndeko na biso ndenge azoba mpona publication ya pasteur Marcelo. Bongo tozozonga la famille, esala bien so ebolaki bopartage. Bafemme sage.